Bonjour, bonjour, bonsoir, bonsoir. Na balandi nyonso ya Voix Celeste Télévision, mbote na bino, mbote bozali ebele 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 partout partout dans le monde. Bozolanda biso par voie internaute na niveau États-Unis na moni pasteur Zabunga on a souhaité ba prompt rétablissement na ye esika azali. Toye na Europe, na Europe na Suède, moi Fatou, Nzambe azala na yo. Boza na Asie, Océanie, en Afrique, sans oublier en République démocratique du Congo. C'est toujours votre humble serviteur Moïse Monkanchi, ba émission bolingaka. Toloba to toloba te otopesa kopesa bino ba actualité politique en temps réel boyeba toza wapi tozokende wapi mpe tokosuka wapi. Mbote na ingénieur Jean Robin Nzibu Antiba azozela papa Gaso Kasongo bozali ebele ebele. Mbote na Douglas ma caméra John Maboke Bende ndeko Alvi Bele sur naturel Simboko la petit moi de Masara de toba toujours lola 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 eza kofuta nsima tokoloba nzambe ya boye tokozwa ye lisusu wapi nde toyebisa bino toujours biso toza bangolo na kati ya mai a chaque fois tobanda mokili ezali mpo topartage na bino baactualité politique oyo eza domine mingi na processus électoral boyeba bakano bainformation eza kotombe mpo na bacandidat nini kagame azoprofite nini nsima candidat moko boyeba awa barévélation nyonso nde na prometaki bino nazwaki bapele ebele tozwi bamessage en tout cas ntibal te ezalaki moke ndeko wana makambo wana koloba na biso tokota na deuxième partie nde tokota na deuxième partie ya boyeba situation ya est situation maponami baplan nini oyo baétranger baza koprépare mpo na rdc yo congolais oza ignorant peut-être okolanda polo okolanda 10 dollars okolanda eloko songolo pakala okolanda moto me nsima na yango ose retrouve na, na nzela oyo babaka si je savais ere yango oyo à travers biso biso nesi baprophète ba botanga botalaka filme noe ezali na bato banda koteya boya kokota na masuwa nzambe arevele mbula ekobeta wana bapagano bamelaka masanga wana moto akiboma ndenge biso toloba awa biso nasali part na nga take congolais na ndeko oya akota awa nde tozosala part na biso ndenge kaka baprédicateur ntango abandaki koloba mais eh, mbula ebandaki mbula ebandaki moto abandaki komela masanga abandaki koloba kete wana baza baza bato ya lokuta ezali temps temps ezalaki te mpo na ye na wana sikoyo azozinda na mbula na bandi koraisonne ya mokolo moko ezalaki na chaîne moko la voix céleste na émission moko ya toloba to toloba te eza na ndeko moko ya ntibale eza na ndeko moko marcel alobaki eloko me ngai nakanisaki peut-être na idée hotel mais soki nayokaka soki toyokaka ose retrouve na chemin ya si je savais kabila dirige biso 18 ans tosibi tozalaki pene na 18 ans wana me nzambe ya ngoli ayoki mawa na tete ya mboka nde nayebisaka bino toujours soki omoni moto aye awa alobi ke no tisekedi asali à 100 wana azali oyo na poto abengaka le turifere bato babetaka mbunda soki omoni moto aye abi ke no tisekedi asala eloko te wana aza oyo babengi ene moto ya motema mwa motema mabe mais oyo aza sérieux quelque jalon quelque volonté oyo apose ces fameux communauté internationale baza nsima katumbi bahacker oyo bapirataka ba maponami bauti rwanda baza na katumbi barévélation nyonso le temps ndeko marcel azokota oyo na bengo deuxième partie ya barévélation troublante siki maponami ya rdc sans plus tarder ndeko marcel bonjour. Bonjour antibal. Boni santé? Oui, santé kimia na ngolo nzambe. Ok, mission tosalaki l'autre fois bandeko babengi babi te ezalaki moke ndeko na bandeko koloba en tout cas maloba baverité abimisi esali biso nzoto malili yango tozalaki oblige ya kocontinue se meme osenga tosala troisième partie parce que toza oyo toza devant un fait tshisekedi apaka moto alobango te peuple le peuple a danger baloba nde non assistance. Ok, toza devant les non assistance ya personne à danger. Il faut congolais azwa information. Deuxième partie yango oyo, toujours à ce concerne ya procès électoral. L'air Bertin Bisimwa oyo azali numéro 1 ya 1 23, alobi bazoporte choix na bango na Katumbi. Par là, dessous des cartes nini ebatami nsima ya maloba Bertin Bisimwa? C'est clair, Antibal, parce que Katumbi azali porteur ya plein ya barwandais mpo na mboka na biso. Voilà pourquoi après Kagame komeka par tous les moyens koconvaincre Tshisekedi, après les impérialistes koimposer Félix Tshisekedi volonté na bango ya kondima cahier de charge ya Kagame, Félix koboya, bamoni alternative, c'est Moïse Katumbi. Voilà pourquoi tout va se jouer autour de M. Katumbi pour aboutir na accomplissement ya plan na bango na Congo. Oyebi ke le Rwanda edotaki Katumbi ba avion mpona kosala nango nini, campagne. Or ba avion wana, heureusement, ba avion, quelques avions, ba avion tomoni babloke. Babloke yango. Ya Kagame oyo babloke na Afrique du Sud. Oui, na kati elinga ozala accompagné avec les Rwandais, quelques Rwandais. Or ces Rwandais balinga baya na mission nini mpona mboka, na kati ya mboka na biso? Voilà des gens pareils que certains Congolais naïfs, à cause ya babillet vert. Bakongolo baza kolande wana. Tomoni Frank Diongo adésisté mpo na ye, Matata Paul le docteur oyo abike no balingi bakanga ye mpo na vision na ye. Nayebi te vision yango echange. Tomoni nani, Seth Kikuni, baoyo wana nyonso e basangani mpa na balandi mosolo mpe balandi vision nini mpe baréférence oza kopesa awa. Nazo konekola bandeko nango. So oza Congolais ya de père de mère, il faut quand même ata oyo ekuti yo nde tozosala émission, ekuti yo polati bozano wana ya ensemble emu ofandi, fo nanu otya ngo na table, obanda oraisonner. Continue, ndeko. Antibal, ocomprendre que tomonaki awa ancien premier ministre Matata Mponyo asali biso baincantation awa: balingi bakanga ngai, naza candidat parce que nana na un programme oyo ekosauve Congo, j'ai une vision pour le Congo. Maintenant, où est partie cette vision pour le Congo, pour céder la place à Katumbi, qui n'a même pas une vision pour le Congo, qui n'a même pas un programme pour le Congo? Tu comprendras que tous ces gens-là baza ba garçons de course ba impérialistes. Il suffit un mot d'ordre, tous. Eza na officine moko ezoguide bango. Voilà. Ngonga baje te. Mais d'ailleurs, ntango bauti na Afrique du Sud na messe noire na bango kopona candidat commun, soi-disant, entre guillemets, ezalaki par la bénédiction ya Soros. George. George Soros, Mo Ibrahim na Alain Dos, oyebi bango bien, ce sont des mafieux oyo bandaki kopiller baminerais ya Congo. Bango nyonso wana. Baami ya Batumbi, baami ya Kagame. C'est Kagame nde mutu apesa bango Katumbi. Et ces gens, bango nde baconvoka, entre guillemets, les opposants congolais, allez-y comprendre, mpona kopesa bango injonction, bango tout base râler derrière Katumbi sans état d'âme. Frank Diongo, que je regrette beaucoup, qui prétend être l'élève ya Sphinx de Limete, notre mentor, mais qui va s'humilier kokende derrière Katumbi. Est-ce que Katumbi peut apprendre à Frank Diongo la politique? Tu comprendras que baintérêt ya mbongo nde ezoprimer. Katumbi leur a promis akozongisela chacun mbongo na ye aposaki comme caution na baélection, et puis akosombela chacun d'entre eux ba siège ya baparti na bango. Voilà les Congolais, l'inconscience dont je faisais allusion na kosombela do bapermanence. La permanence. Allez, bacéder. Or bayebi te derrière ça, qu'est-ce qui se cache. Donc bandimi kobrader souveraineté ya mboka, koteka mboka au profit ya baintérêt na bango égoïste. Voilà les politiciens congolais, entre guillemets. Ezaka nde tokenda kozwa kisa nganga. Voilà. Mbongo ya nganga. Ya nganga. Apesi. Apesi oyo alia oboyi. C'est ça les politiciens congolais. Un Congolais, un Congolais sérieux, un politicien sérieux ne peut jamais soutenir Moïse Katumbi. Alors Bertin Bisimwa, un rebelle, un criminel, notre ennemi, mpe baza baennemi bao bacongolais, baa badebi na biso, bazosoutenir candidature ya Moïse Katumbi. Nde baloba jour omela ligoro déjà, jour mokwanje ebimaka te, parce que yango makwanje. Message oyo opesa na bacongolais, soutien wana. Nini ebatami nsima nango? Yango maintenant, c'est là encore une preuve de plus. Et puis ozo continuer, oui. Ça démontre que non, niveau baza préparer l'opposition, préparer contestation na esprit onga namoneli, parce qu'il faut omonaka politique. Même si Tshisekedi aza réélu, ces gens là bakobimisa so minduki, baofficialise sikoyo bitono. Non, toréclame vérité des urnes ya Katumbi, parce que mwada moto asima minduki avant Katumbi yango azala candidat, moto aboma bacongolais avant Katumbi azala candidat. Mais Katumbi akam candidat, bi tozosoutenir ye. Sikoyo lobilobi aganye, apola, baobimisaka argument wana ke non, tozoréclame vérité des urnes. Oyoki rebelo mosusu ebali na Katanga kuna. Nayese bacongolais bazomona danger oyo ngai naza komona. Mwana mboka, nayebisi yo ke opposition ezoprépare chaos pour ce pays, parce que bamentor na bango baza déterminé pour en finir avec Félix Tshisekedi. D'ailleurs, pour eux, le président subit des pressions que les élections se tenir te, mais il a tenu. Mais bakongoli, faut bacomprendre eloko moko: toyaka mpona kosala te kokumisa to nini, toloba bavérité oyo po sauver mboka na biso. Totala Félix Tshisekedi la personne te physique, totala ye comme chef de l'État oyo azoconduire destinée ya mboka. Na signature. Mais avec face à lui baimpérialiste baoluka basemer chaos na mboka na biso. Je vous dis que l'opposition a préparé toutes les cartes, parce que l'opposition eyebi ke baoganye baélection te, bayebi yango. Mais bakoprépare maintenant chaos, faut bato bayeba yango. Mais bino mpe, il y a un problème là, problème ya bilan, c'est ça. Bayebi Katumbi moto akanga ye bino te, bolia mbongo kaka bamiwa bando détourné bamilio wana, c'est ça aussi le problème. Le bilan ya Félix. Neti na match ya bale, ataka profitaka na erreur ya défenseur. Oui. Amarqué. Tolobi te ke na bilan ya Félix Tshisekedi na mandat na ye nyonso yali rose te. Il y a des choses aussi à reprocher par rapport à certains collaborateurs oyo barendre ye mauvais service. Mais en somme, bilan Félix est largement positif par rapport à nombre d'années, 4 ans. 5 ans. Ba, 5 ans, tolobaka baréalisation asali, je dis bien, aucun président au Congo. Tolongoli déjà blocage ya FCC cash. Voilà. 3 ans. Oyo asali, je dis bien, aucun président na Congo asala yango, parce que Mobutu avait eu la chance pendant 32 ans abongisa mboka, oyo asala eloko te. Alors ndeko Marcel, ozocontinue. Katumbi alobi bapromettre bo make abaki ozala moto ya promesse, ta promettre totanga yango awa. Komisa ocontinue, Kisangani ekoma Europe d'Afrique, Lubumbashi ekoma Johannesburg, Mwanda ekoma Monaco. Akosomba, je vais acheter des avions F-16 pour les FARDC au lieu des vieux Sukhoi de Tshisekedi. On répond na bapo. Tu comprendras maintenant que c'est lui, Katumbi, qui ne comprend pas Mamba Oloba. Il avait condamné à Félix, non? Kazo promettre, à promettre. Maintenant, ce qu'il vient de faire, ils ont des promesses. Abiye baSukhoi wana ya bilo, baavion ya kala, ya oluka nde ba F16. Bon, il est, omoni, azoluka électorat. Vous comprenez? Akoya avec tous les mensonges du monde pour na faire, pour na gagner confiance à l'électorat. Malheureusement, ici, mate pour tout ça, on a trop dénoncé. Vous comprenez? Lelo oyo, Moïse Katumbi n'est pas un modèle. Il a géré la province de Katanga à l'époque, il a dit boom minier. Atonga nini na Katanga? Ezali mpe grand Katanga. Voilà. À l'époque, il y avait boom minier. Qu'est-ce qu'il avait fait? Qu'est-ce qu'il a légué à la population katangaise? Oyo ya abomi SNCS au profit babituka na ye, mema baminerais, a construit même 10 km ya route te pendant 9 ans qu'il était gouverneur na Katanga. Alors Moïse n'est pas un modèle. Que les Congolais va comprendre que Moïse n'est pas un modèle. Moïse abandaki koposer baacte ya charité. Or bagéraka mboka na baacte ya charité te. Aider les pauvres, des nécessités nde ah Moïse Katumbi, les inconscients qui applaudissent babiloko ya marki wana, baacte ya générosité, non. Ntango oza na poste ya commandement, il faut poser des actes au profit ya cette population ozali kogérer. Mais yebisanga acte ni Moïse aposa en tant que gouverneur pour la population oyo abandaki kogérer ya Katanga. Il n'y a rien. Moïse a des entreprises na Zambie. Baminoterie ya farine, pourquoi tiango na Katanga te po epesa bakatangi mosala? Pourquoi tiango na Zambie? Bakatanga bazambi mayele te. Pourquoi il veut se laisser manipuler par un étranger parce qu'il donne certains Katangais mbongo? Il a des entreprises, aza na bacomptoir ya baminerai na Rwanda. Comptoir? Oui papa, ce monsieur là, il a eu à piller ce pays lorsqu'il était gouverneur. Conflit na Kabila euti wapi? Eyasi bandoki mibale so bakeluka sekri babima libanda te, bawela makambo ya baminerai. Ce monsieur kogérer mboka oyo, je vous dis, akobrader baminerai congolais. Alors baavion oyo olobaki l'autre fois que no bakangi oyo Kagame asilaki, eza combien? En tout cas eza ebele, eza so ba 5 à 6 avions, si je ne me trompe pas. Et ces avions nyonso, volonté wana Kagame atie, volonté wana opesi bango, eseke eza pamba te. Mais nayebi si wana cellule ya communication ya Tshisekedi ya président, c'est moi, ese bacongolais baza informé? Parce que oyo nde totala boye, esenga mama mama oyo atekaka ndunda aza na mega olanda barévélation te, bayebisanga moto aza ennemi na biso déjà azopesa avion. Eloko eloko ofele ezalaka te na mokili oyo, surtout na Il n'y a que des intérêts na otya wana contrepartie. Yango moni eza mawa mingi, parce que bato oyo naotoyebi biso, avec beaucoup de gens bazoyede chef de l'État te na entourage na ye, bazoramasser bato oyo bazomete même communication te, nde bato bango baoramasser parce que c'est son frère, c'est sa petite sœur, c'est son petit frère. C'est ça le problème. Il y a de vraies informations, faut peuple ayoka yango. Donc Kagame a prévoir qui a prévoir 5 avions pour na minute oyo. Kagame a compris que alternative lelo mpona kozala na mainmise na Congo, c'est Katumbi. Il faut mettre des moyens pour lui mpo baarriver koréussir na plan na bango. A disposer 5 avions. C'est ça le problème. Mais Congolais naïf ayebi yango te. Katumbi lelo, so topesi ye mboka oyo, ezoni ye diamant ya 1000 carats, opesi mwana 2 ans, babotoli na nzela. Katumbi chef de l'État na mboka oyo, akosala gratuité baminerai congolais auprès de baimpérialiste. Jusque là, candidat commun aza kobima te. Bandeko mosusu babi ke non, bino pouvoir déjà bokopesi Martin Fayulu licoco, ye moto azocompliquer kuna candidature commun bima te. Réponse ezali? Enfin, on doit quand même être sérieux. Babi image wana déjà ya mbote wana, mai eninganaka pamba te. C'est ça le mal. Omoni, bapetit politicien bakanisaka ke non, faire la politique, nous sommes des ennemis. On a vu Mobutu ici être malade, son éternel opposant akenda kotala ye na Kawele, bapesana mbote. Akenda kotala ye na Nice, bapesana mbote. Fayulu aza ennemi ya Félix te. Malheureusement, ye moko nde abanda kose compliquer, anda kokanisaki Félix Tshisekedi aza ennemi na ye mo. Or c'est un adversaire politique. Ngai nayebisaki bato, messe noire wana ya Afrique du Sud, Fayulu a compris. Devos alobaki yango déjà. Ntango bakomi déjà, baza déjà koimpose bango, bango tout faut basala allégeance na Katumbi, pendant que la première, il fallait mettre des critères. Basali primaire mpo na choix ya candidat commun, mais bango déjà, bato ya Katumbi déjà bazoyesa tous les candidats nde boye awa, bino tout faut bose rallier derrière Katumbi. Pour quelle finalité? Toi, tu penses que Matumbi, Fayulu qui était deuxième de l'élection précédente, akondima babétise ya marke wana, se rallier devant motu oyo politiquement aza nul? Sur le plan ancrage, il est nul. Mais na bacritère batalaka mpe moto aza na bamoyen. Politique ezaka bamoyen te. Obi kanda komi oza bamoyen wana te, obattre campagne problème. Bacritère oza bandeko mosusu wana batali ke non, pour l'instant moto aza bamoyen kodispose, tozala nsima ne, mais tosala nini nini moko commune babengani mpona nini projet moko. Antibal, makambo ya mboka eza makambo ya bale te. Toluka président football face na mbongo ebele te. C'est lui qui va conduire la destinée ya mboka. Il faut aza na bacritère oyo ekosalaki akumba mboka oyo malamu. Déjà un président marionnette, vous pensez que so opesi ye destinée ya mboka oyo, avec baenjeu nyonso mboka ezoka entouré mboka na biso? Omonaki mboka oyo amema mboka oyo destina mboka oyo wapi? Un président qui est incapable de formuler même trois phrases en français, un président qui est immature, qui est incirconcis politiquement. Tomonaki na France 24, bongo alobaka langue? Nayeba te Katumbi alobaka langue nini. Français ayebi te, anglais ayebi te, kiswahili ayebi te. Maintenant, un tel président va diriger les Congolais? Même soki toza babeti yango, yebisi, nayebaka te langue nini Moïse amaîtrisa mieux. Un président qui nous dit que non, projet de société mpe tomoni mutu mosusu, projet de société défense. Mon population. Projet de société est défense. Salle climatique. Est na défense, batindaka procuration, kende kodéfendre po yo moko. C'est ça pourquoi lelo moi lelo Congo lelo ezongi na chic international, parce que nous avons un président manager. Congo ezalaki représenté pendant plusieurs années par Kagame et le Rwanda. Le président manager, bacongolais baolela nzala. J'arrive. Lelo tomoni na bagrands forum nyonso internationaux, tomona la voix de la RDC ezoyokana. Lelo babengi biso pays solution à cause ya diplomatie agissante et puis intelligente ya manager Félix Tshisekedi. Par rapport à makambo ya nzala, moi je pense que nous devons comprendre que Félix aloba yango ntango azwi pouvoir, aboyi basolution moko palliative na Congo. Aye boye, biloko ekiti, Congolais aleba mpe inane 2 ans ekei, parce que l'économie congolaise ezali na extraverti. Congo toproduisaka te, c'est ça le problème. Conséquence, moi même inflation na biso ya mbongo na biso ezomata. Tshisekedi aye d'abord un yango moni alobi il va créer des millionnaires na Congo. Outi olanda yango, bauti kofinancer bajeune entrepreneur congolais en termes de millions. Bandeko, poso oyo wana eza bajeune ya UDPS, bato basali bosali bo ensemble moko mpona koluka bilan. Mais soki bajeune ya UDPS, tonga tozwa mbongo te. Bayi balakisa esika baengage bato. C'est ça l'opposition. Pour eux, nyonso ezali noir. Toyebi na biso baje wana opposition, mais c'est ça la vérité. On a vu bajeune entrepreneur kofinancer bango en termes de millions. Mpo na nini? Tomonaki avec Mobutu, l'économie zaïroise esimaki na bana mboka, linzuzu wa mbombo balusaki vana badokolo. Lelo mboka na biso esimi na baindo pakistanais oyo Kabila ele biso na mboka oyo. Tshisekedi alingi na biso awa basolution moko définitive. Yango moni azomise mingi na baroute ya basorcier, ya badesserte agricole na bacentre ya consommation. Yango nde esala azorelie. Outaki koyoka awa, azosala nzela oyo outa Uganda, Kasindi, Goma, ekoleka, ekopermettre madesu ekita talo. C'est ça le problème. Alors ndeko, faut expliquer bien. Quand ebo tozoba, quand on parle ya bacandidat baétranger, bacandidat baétranger wana, quatre pays nini ya minene eza na chapeau ya candidat baétranger? Bapays nini baza nsima? Les États-Unis. Les États-Unis, tobonga na Oui, baza bahypocrite. Mais dernièrement baoto baye baretire aide na bango na Rwanda. Wana ezali la poudre aux yeux. So wana Fatshi ayebi yango te? Nazotangela yo: les États-Unis, oui. la Grande-Bretagne, Angleterre, la France, France, l'Allemagne, l'Allemagne, la Belgique. Donc bango nyonso baza ba derrière Kagame. Na plan ya kanda. Oui. Bakanda baétranger nde aosatesa. Oui, comme preuve, touti omona envoyé spécial moko auti oya awa, non, ya Joe Biden, akutani na président. Oui. Non, avant Tony Blinken, une femme oui, qui vient récemment ici kokutana na président de la République. Ayaki mpo na Azosenga président, il faut akende sommet wana ya Arusha. Or na sommet ya Arusha wana, baprépare mpo na bango solution mpo na makambo ya Est. Il faut Tshisekedi adialogue toujours na Kagame. Omona hypocrisie wana? Pourquoi on n'a pas demandé à l'Israël de négocier avec la Palestine? C'est ça l'hypocrisie ya bagrande puissance. Lelo oyo nayebisaki bato, lorsque le président azozwa option ya kobengisa SADC, ezona bapeine perdue. Mpo na nini? Parce que tous ces présidents là ya SADC, ya Afrique, baza bagarçon de course, baimpérialiste. Lelo bopesi nga raison. Babengisi président ya Joao Lorenzo, auti okende Kenya mpo na président Kenya, ye moto akomi plaque tournante baaméricain na kati ya Afrique. Ayebisa Joao Lorenzo ke La SADC akokende kuna comme na mission ya observation, non ya maintien de la paix, non ya kobunda. Donc a joué même rôle. Même rôle EAC. Est-ce que biso diplomatie na biso gouvernement le père yango, parce que même EAC ba opposant malgré nyonso balobaka eza mabe te wana, faut quand même to batelemelaka EAC. Sikoyo R2 oyo bibo R yango oyo. Omoni, EAC en soi, yango tolobaka président faut azalaka un peu na vision ya mosika, atika kopesa confiance aveugle na bapays limitrophe oyo entouré biso, parce que tous ces pays limitrophes bakosala jeu ennemi, parce que baza dépendant na baimpérialiste. Nga natelemi na EAC, natelemi mpe sous SADC. SADC ezolingo. Natelemeli bango. Dans SADC ozomona. Na espérer eloko te. La seule solution, notre armée eza, eza tomoni montée ya puissance ya FARDC. Mais na leadership ya kogouverner mpe ezalaka ere oza kopose baaction, faut ozala convaincu. Pourquoi Tshisekedi a raté EAC, ye osu a raté EAC, ye osu SADC apesa ya? Non. Ok, yo obi ke non, SADC ana baopesa solution. Le chef de l'État Tope tantôt eza côté ya Le chef de l'État, pour lui, ayebi kaka ke non, ezali ba organisation sous régionale oyo Congo eza koappartenir, oyo tosentraidaka entre biso. Mais le chef peut-être aosala allusion na aspect moko te. Or aspect ya makambo ya Congo eza un peu différent, parce que le Congo fait face à un complot international. Voilà pourquoi à chaque fois baprésident wana, peu importe leur bonne volonté, bazwa badictat toujours impérialiste. C'est ça le problème, la grande question, tu vois, parce que tomoni le président, tomoni azopesa baprésident ya africain confiance te, baa bagarçon de course baimpérialiste. C'est ça le problème. Compte tenu ya baenjeu politique de l'air, yango omoni bamindele bazobela bango matoi. Tomonaki Suluhu Samia, la présidence tanzanienne, avant koya ya EAC, il a tenu un discours dans son pays, abi tootinda batroupe na biso na Congo, baaider Congo na mission moko mpona kotraquer bagroupe armé. Ntango babengi ye na États-Unis, azongi, achanger discours: non, les contingents tanzaniens bakei na Congo mpona maintien. Achanger langage. C'est ça la crainte. Que yango so eza bongo, baya te. C'est ça la crainte mpo na ngai. Baza EAC kokolonga na boye komi bakomi. Problème, omoni président ya Ruto ya Kenya, avec courage nyonso, il azwi décision moko unilatérale oyo na kotinda 3000 hommes na Congo. Ça, c'est jouer des Congolais. Aloba eloko abarke wana 3000 oyo baza wana baéchoué, atinda 3000 encore 3000 militaires Kenya na kati ya Congo. Ça, c'est ya babêtise nini wana? Voilà pourquoi na biso na première émission, pour sauver ces pays, esenga badécision moko courageuse. Mandela aloba boye: soki omoni badéputé ya mboka bazovote baloi oyo esepelisa baimpérialiste, eseki bacorrompi. Yango tomona na Congo, nos dirigeants bazwa courage. S'il faut rompre des relations avec ces grandes puissances, basala yango, bakende na Russie. Tomoni Burkina Faso asali yango, tomoni Niger asali yango, tomoni banani basali yango, parce que faire confiance aux Américains, nous serons toujours déçus. Yango bango to baza même rôle wa biso oyo bozotanga bakanda baétranger oyo bakongole mosusu pour l'instant bakokwaa na. C'est ça le problème. Soki non wana boyi mboka nga na osala boye. Pourquoi maintenant laisser ces candidats étrangers postuler? Pourquoi les laisser? Soki baza bacongolais. Ils ne sont pas droite. Non, na otoyebi biso awa, Katumbi n'est pas quand même ya 1% congolais te, parce que son père eza juif. Nayebi te, nasala kutu devinette moko na page na nga Facebook: papa juif, maman zambien, mais je suis congolais, qui suis-je? C'est grave. Comment est-ce que quelqu'un qui n'a même pas 1% il y a 100 Congolais, il veut nous imposer? Yango na otoyebi biso awa, baambition démesurée wana nyonso euti à cause ya naïveté peuple congolais, la complaisance na biso. Yango omoni tous ces étrangers bakozwa courage lelo badirige biso. Tomona un député rwandais na parlement azomenace bacongolais, abi vous avez le choix, soit nous vivons ensemble, soit nous mourons ensemble. Voilà. Moïse Nyarugabo. Est-ce que vous imaginez un peu ça devant les députés congolais? C'est ça la naïveté dont je fais allusion. Congolais, faut tout l'homme na pongi wana. Tomoni sénateur à vie aprometaka koloba, mais azoloba te, ye aza silencieux. Nini ebatami? Ese oza na banouvelle ne les raïs? Bango nyonso baka. Mpe tozoyoka ke non, 300 millions oyo CENI apesi, non, bapesi yango nyonso te. Yango toloba awa. Omona mpe na dernière minute ya misika fumi o maponami epusani te boye. Yango Qu'est-ce qui va arriver? Nayebi so awa mondele aosala par tous les moyens baélection se tenir te, mpo ayebi ke aller aux élections ezali perte mpo na bango. Élection ese tenir te, moto akopesa mbongo na CENI eza gouvernement. Mais oui. Soki gouvernement aza na besoin kofaire échec na plan na bango, apesa mbongo pas. Non, gouvernement déjà apesi une grande partie, le président. Là na bifo 300 millions. Et soki déjà apesi plus de 700 millions, bo 300 millions na olemba nango. Mais mikolo ezopusa, le 20 décembre. Azala calme, ministère ya Finance déjà kodekese mbongo wana, baélection ese tenir. Akodekese mikolo epusa. Pour moi, congolais alamuka. Mpo na nga, même la CENI totenir ya lei, parce que nga azala complaisant te. Même président Cour constitutionnelle, il faut totenir ya lei. Bloc wana eperi, c'est ba terrible. Oui. Bakogarantir babien na ye kono emesi. Mais oui, mais toi, la jurisprudence, toi, la jurisprudence na Côte d'Ivoire, tomona président CENI moto Laurent Gbagbo aprogramma Ouattara par la bénédiction des Français. Bon, crainte. Oui, parce que les impresses baojouer le tout pour le tout, bakotya mbongo en jeu. Mais balonga Kabila te. Kabila na 2006 azalaki na malumalu, na 2011. Mais parce que ekengele. Te. Miso makasi. Kabila azalaki bon élève na bango, c'est tout à fait normal. Moto alobi ke je suis le descendant de Simon Kimbangu. Kabila ayebi Simon Kimbangu, amona ye wa ntango azalaki na Tanzanie, ayebaki Simon Kimbangu. Ok, merci, merci. Tozonga na troisième wana, totika ye mo mpenza bimisa moko mosu akoma ntibali oyo totuna ye boye. Na troisième part, totika ye mo 30 minutes, apesa barévélation. Towanda omesaka na ye, towanda obengaka yaka awa na toloba to toloba te. Ndeko Marcel, tokomi na suka. J'espère que na troisième partie ozala yo mo 30 minutes face aux caméras, obimisa pende eza kati na yo. Nga na okotyoka na tiki yo, mais ah, totiki na apesi yo 3 minutes, mot de la fin, numéro ya téléphone mpona toka. Topesi mbote na balandi na biso nyonso ya chaîne na biso, bamesaka kolanda chaîne na biso mingi. Bokomesana na nga ces derniers temps avec Antiba. Mon numéro, c'est le plus 243 81 52 99 123, plus 243 81 81 52 99 123. Eza molobeli na bino Marcel, azali défenseur ya mboka. Nous sommes là pour défendre notre pays, toba patriote. Donc le Congo ou rien. Le Congo ou rien. Mo mosu abakisa eza te, baye bolibere, balibere Salomon Kalonda. Salomon Kalonda aza na problème na justice congolaise. Soki justice a estimé que non. Te, bazorater AVC quand même. Bon, moi je pense que bahôpitaux ezali awa, bakotraite ye. Pourquoi bango ntango basalaka mabe babelaka te? Soki bakangi malade ebandi. Moi je pense que batiele badocteur, bakendaka na hôpital, basoigne ye. Toza na hôpitaux oyo eza na ba ultra moderne ekomi na Congo. Toza na hôpital ya Kanchach, toza na hôpital ya Ngalema. Bakotia ye kuna, batie baagir na bakengela ye. Soki ase rétablir malamu, aye kozonga na procès. Tolingi so bacomplaisance na mboka oyo te. Moto asali buzoba na mboka oyo, nabeli nabeli, batiki ake libanda kimi. Non, plus question babétise wana. Merci, merci. Tokomi na suka émission na biso oyo. Mituna ezalaki ya ngai, barempo ezalaki ya ndeko Marcel. Ozomona ndenge analyse ezobima, donc nde biloko azobimisa awa. Donc na kati ya université ya Etienne Tshisekedi, peut-être azalaki professeur ordinaire. Ozomona barévélation ya boye eza donné à n'importe qui te. Eza moto mosusu aza docteur en politologue, mais barévélation oyo, il faut bozala na kati ya bain wana, eza oyo ozala na kati ya don wana, na kati ya université ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Donc topesaki bino situation. Bandeko mosusu bele bozalaki éveillé te, mpo toza na kati ya maponami. Na kati ya mponami esi démon, démon ayaka na baversion ebele. Donc mokili eza domine ya démon, parce que démon aza na travers WhatsApp. Bana Nzambe, bopambolami ya mbala oyo na mikili ya poto, na Eropa, France, Belgique, Allemagne, Espagne mpe nzinganzinga. Assemblée chrétienne Sycomore de Vie bazali kocélébrer dédicace na bango 2023. Ezali bongo na mikili ya poto. Oratrice na yango, prophétesse Kimbangu Sansi. Kanga date oyo, samedi 9 décembre 2023, de 16h à 4h du matin. Ekozala bongo na salle royale. Salle royale ezwami wapi? Adresse yango yo, rue de Bonne 101 na Bruxelles 1000, na Bruxelles 1080, epai wapi bokoyoka mabombami elongo na oratrice prophétesse Sansi Kimbangu, oyo Nzambe autilisaka, oyo Nzambe asalelaka. Thème ezali "Je te connais par ton nom". Ezali bongo "Nayebi yo na kombo na yo", tiré na Exode chapitre 33 verset 12. Louange mpe adoration, tokozala bongo na frère Maker Kalambazi, pasteur Jacques Nkoto mpe sœur Irène. Bango nde bakotombola ngbende ya bokonzi na Nzambe. Nga na koya na équipe na nga mobimba wuta France, toya kopesa Nzambe matondo ensemble na biso nyonso. Eza na Ensemble Sycomore de Vie. Samedi 9 décembre 2023, de 16h à 4h du matin. Kanga salle oyo, salle royale na rue de Bonne 101, Bruxelles 1080, elongo na mumbu na Nzambe Sansi Kimbangu mpo na dédicace 2023. Assemblée chrétienne Sycomore de Vie, mbala oyo "Je te connais par ton nom". Mbote na biso, ezali nga wa bino, artiste comédien Jean Molai, nafandaka na France. Sendwave ezali masolo ya sika ekobongola makambo. Ngai na libota na ngai totindaka mbongo régulièrement na RDC, mboka na biso. Avec Sendwave, nakoki kotindela bandeko na ngai mbongo kobanda na montant ya 1 euro, e yango eza kopermettre biso awa na poto totindelaka bandeko mbongo ya mike mike na baposa na bango ya mike. Kitoko, nakoki kosala yango ngai moko na ndako na ngai na telefone na ngai, et puis nakobakisa eloko te na mbongo na kotinda. Na yango, botélécharger application ya Sendwave et puis bomona lolenge batindaka mbongo na pete nyonso sans kobakisa mbongo likolo na yango. Eh bien voilà, bouti kolanda papa na biso Jean Moulaï apesi explication claire concernant Sendwave. Donc désormais, n'allez plus aux agences. Tina mbongo na yo, mosolo na yo na bafamille na yo baza awa na Kinshasa, oza na Asie, oza na Amérique, oza na Europe. Tina mbongo na Sendwave. Téléchargez l'application Sendwave et inscrivez-vous. Otie ba détail na yo nyonso, kombo na yo, ozotindela nani, na pays nini, na mboka nini, ochoisir, otindi mbongo na yo, ozwa na batelefone na bango. Donc na M-Pesa, na Orange Money mpe na Airtel Money. Bakozwa yango wapi? Bakozwa yango pembeni kaka ya bacabine to ya bashop oyo ezalaka kaka na Kinshasa, na Congo to na baprovince. Okotinda mbongo, okofuta frais moko te, okotinda gratuit, mpe famille no bakende kotelema lisusu na baagence te. Ka bisika bazali, abimi na coin, arécupérer mbongo na ye avec toute sécurité. Akokumbela na baagence te, akozala kaka na coin. Utilisez mon code promo Alvin, Alvin, okobénéficier na 10 $ gratuit oyo ke tokopesa bino lors ya premier transfert ya bambongo na bino. Bokofuta frais moko te, c'est gratuit. Lola ezofuta avec Sendwave. Agence ya boye tokwaye lisusu wapi? Solution ya bana Congo, solution ya bana Congo, Sendwave, lola ezofuta.